Pembeni. Godelu Sisila, Godelu Sisila, Godelu Sisila. Tobengi yo trois fois, Godelu Sisila. Bamisala nyonso oyo oyaki kosala awa na Congo, biso tosali bamisala nyonso oyo oyaki mpo obebisa mwana mobali oyo na nkombo ya Arvalo. Bino bofandi na Swisse. Na moment oyo biso tozobebisa mosala oyo mpo nyonso oyo toyokanaki, yo oyeli biso eloko moko te. Banda osala mosala okima, owutaki kopesa biso nimero moko boye, nimero yango elekaka susu te. Yango wana toza awa na kati esika oyo tozobebisa mosala ya mwana mobali oyo. Eloko ya liboso tokotanga ezali oyo toloba na yo ke yo soki ozwi makila na yo ya mwana mwasi, ozwi makila na yo ya mwana mwasi, ozwi makila na yo ya mwana mwasi, tosengi yango trois fois. Soki ozwi makila wana, na nsima na yango yo nde fo ozwa susu nyei na yo, ozwa susu suki na yo, apres ozwi manzaka na yo, otokisi yango na mai, otie na biloko ya kolia. Na moma oyo si mpe osalelaki makambo yango, me ti lelo oyo tozomona ke yo ozopesa biso mbongo na biso te. Yango wana toza awa tozobebisa makambo na yo, tozobebisa makambo na yo. Apres osengaki, osengaki na biso susu ki yo ozala chef ya mosala oyo oza na yango, ozala chef kuna na mosala. Apres osengaki biso susu ke na parti na bino oyo bosalaka ya ba orphelin, ke yo bango nyonso fo bayokelaka yo. Apres owutaki kosenga biso ke yo ozalaki na besoin bosala feti oyo bosalaki le 12 le 12 juillet, osalisaki feti, bato basalaki feti wana ezalaki yo te, ezalaki biso. Na moment oyo feti wana eyaki kobeba mpo toyokanaki otinda $850, yo otindaki mbongo wana te. Yango wana biso tomoni ke yo pena oza serieuse te. Yango wana na moment oyo tozobebisa misala mwana mobali oyo, mwana mobali oyo azongela azongela basi na ye mosusu oyo azalaka na bango. Po yo awa oyaki kotanga bakombo ya basi, me biso toboyi kotanga bakombo ya basi. Tozozongela Gode Luzizila, mwana mobali oyo Arvalo oyo okangaki na kati ya molangi, tozomona ye na kati ya molangi. Na moment oyo biso toza na centre awa na Congo, tozosala mosala na biso ndenge esengelaki. Po yo oza aventurier, olobaki ke koya na 8 mois, na 8 mois ngo mpe yo oyaki te. Tozeli yo ti lelo oyo ozoya te, olobi susu ke okoya mwa mosusu. Towuti koyoka message na mutu oyo otindelaki message, ewuti kokoma, alobi ke yo okoya awa na 8 mois. Yango biso tokomi na Hey, Gode Lusitila, yo makambo oyo oyaki kosala awa na Congo, na moment oyo biso tozolibere mwana mobali oyo, na moment oyo makambo oyo oyaki kopesa biso tosala yango awa na Congo, tomoni ke yo oza irresponsable, tomoni ke ozotosa biso te. Donc makambo oyo oyaki kosala awa na Congo, oyaki kokanga mwana mobali oyo na kombo ya Alvaro. Na moment oyo biso tomoni ke yo mbongo oyo olobaki okotinda otindi te. Apres olobaki na biso ke yo okoya na 8 mois. Na 8 mois ngo tozeli ozoya te. Donc na moment oyo makambo nyonso osalaki mpo na mwana mobali oyo biso tozolongola yango. Biso tozolongola yango. Po yo oyaki tokanga mwana mobali oyo totiaki na kati ya molangi, yo olobaki e ye azala kaka mobali na yo. Olobaki azala kaka mobali na yo. Donc na moment oyo biso nde toza boye, tozoloba makambo nyonso oyo osali. Po mbongo toyokanaki na yo $850, ti sikoyo ozotinda yango te. Après oyaki su na makambo mosusu, olobaki susu ke le 12 juillet oza na feti ozosalisa, oza na feti yo ozosalisa kuna na poto na Suisse, osalisaka feti. Siko feti wana osalisaki, olobaki bato bazala ebele, biso tosalaki yango, me tomonaki ke yo otindaki mbongo te, yango tosalaki bato bazala mingi te. Biloko oyo otiaki na bato oyo baliaki yango, biso na moment oyo tozolongola yango, po yo olingaka na parti na bino yo ozala chef na bango ya ba orphelin, me na moment oyo tozolibere me biloko oyo memelaka ba orphelin, tozobebisa biloko nyonso wana. Na moment oyo tozolongola mwana mobali oyo, po yo Makambo toyokanaki osaleli yango te. Po yo olobaki mwana mobali oyo akoki kozala susu na mwasi mosusu te kaka yo. Na moment oyo biso tozo libere ye azongela makambo na ye oyo aza nango besoin asalaka. Yo oza motema mabe. Yango omoni ke makambo na yo nyonso totika yango, totika yango, tozolakisa yango public eyeba ke yo oza mwasi ya mabe. Po olobaki na biso ke mobali oyo bokabwana na ye wana susu tokanga ye po azala su na idee ya kofunda mobali oyo ozwi te. Biso tozo libere mwana mobali wana susu na esika oyo. Apres yo oloba na biso ke mwana mobali oyo po okanga ye nini tokoki kosala, toyebisaka yo Zwa makila na yo ya nzoto na yo ya mwasi, zwa manzaka na yo, izwa tambe salite na yo na suki na yo, otokisa yango na mai, apres otela yango na biloko ya kolia. Osalaka yango na moment oyo mwana mobali oyo aza na kati ya molangi, biso tozolongola ye. Soki olingi te ye alonga na kati ya molangi, tindela biso mbongo po limero na yo opesa biso limero ezoleka susu te. Donc na moment oyo nyonso osalaka kuna, biso toza ba responsable ya makambo na yo. Biso toza awa ba responsable ya makambo na yo. Ozoyoka ngai? Donc biso na moment oyo tokomi na kanda yango tobimisi yango na mpwasa. Yo foluka biso, soluki biso te, biso tokosala nyonso tokosala. Ozoyoka? Yo oza mutu mabe. Olobaki oya kopesa mbongo, me mbongo otindi te, na wima pe oye te, olobi pe eloko moko te. Tozolongola mwana mobali oyo okanga na molangi, tozolongola pe papa ya bana na yo esika olobaka totya ye, azalaka na kati ya mai, biso tozoki elongola ye. Hey, Gode Lusitila, yo makambo oyo oyaki kosala awa na Congo na moment oyo biso tozo libere mwana mobali oyo, na moment oyo makambo oyo oyaki kopesa biso tosala yango awa na Congo, tomoni ke yo oza irresponsable, tomoni ke ozotosa biso te. Donc makambo oyo oyaki kosala awa na Congo, oyaki kokanga mwana mobali oyo na kombo ya Alvaro. Na moment oyo biso tomoni ke yo mbongo oyo olobaki okotinda otindi te. Apres olobaki na biso ke yo okoya na 8 mois. Na 8 mois ngo tozeli ozoya te. Donc na moment oyo makambo nyonso osalaki mpo na mwana mobali oyo biso tozolongola yango. Biso tozolongola yango. Po yo oyaki tokanga mwana mobali oyo totiaki na kati ya molangi. Yo olobaki eye azala kaka mobali na yo. Olobaki azala kaka mobali na yo. Donc na moment oyo biso nde toza boye. Tozoloba makambo nyonso oyo osali. Po mbongo toyokanaki na yo 850 dollars ti sikoyo ozotinda yango te. Apres oyaki su na makambo mosusu, olobaki susu ke le 12 juillet oza na feti ozosalisa, oza na feti yo ozosalisa kuna na poto na Suisse, osalisaka feti. Siko feti wana osalisaki, olobaki bato bazala ebele, biso tosalaki yango me tomonaki ke yo otindaki mbongo te, yango tosalaki bato bazala mingi te. Biloko oyo otiaki na bato oyo baliaki yango, biso na moment oyo tozolongola yango po yo olingaka na partir na bino yo ozala chef na bango ya ba orphelin, me na moment oyo tozo libere me biloko oyo memelaka ba orphelin, tozobebisa biloko nyonso wana. Na moment oyo tozolongola mwana mobali oyo po yo Makambo toyokanaki osaleli yango te. Po yo olobaki mwana mobali oyo akoki kozala susu na mwasi mosusu te kaka yo. Na moment oyo biso tozo libere ye azongela makambo na ye oyo aza nango besoin asalaka. Yo oza motema mabe. Yango omoni ke makambo na yo nyonso totika yango, totika yango, tozolakisa yango public eyeba ke yo oza mwasi ya mabe. Po olobaki na biso ke mobali oyo bokabwana na ye wana susu tokanga ye po azala su na idee ya kofunda mobali oyo ozwi te. Biso tozo libere mwana mobali wana susu na esika oyo. Apres yo oloba na biso ke mwana mobali oyo po okanga ye nini tokoki kosala, toyebisaka yo zwa makila na yo ya nzoto na yo ya mwasi, zwa manzaka na yo, izwa tambe salite na yo na suki na yo, otokisa yango na mai, apres otela yango na biloko ya kolia. Osalaka yango na moment oyo mwana mobali oyo Aza na kati ya molangi, biso tozolongola ye. Soki olingi te ye alonga na kati ya molangi, tindela biso mbongo mpo limero na yo opesa biso limero ezoleka susu te. Donc na moment oyo nyonso osalaka kuna, biso toza baresponsable ya makambo na yo. Biso toza awa baresponsable ya makambo na yo. Ozoyoka ngai? Donc biso na moment oyo tokomi na kanda yango, tobimisi yango na mpwasa. Yo foluka biso, soluki biso te, biso tokosala nyonso tokosala. Ozoyoka? Yo oza mutu mabe. Olobaki oya kopesa mbongo, me mbongo otindi te, na wima mpe oye te, olobi mpe eloko moko te. Tozolongola mwana mobali oyo okanga na molangi, tozolongola mpe papa ya bana na yo esika olobaka totya ye, azalaka na kati ya mai, biso tozaki elongola ye. Hey, Gode Lusitila, yo makambo oyo oyaki kosala awa na Congo, na moment oyo biso tozolibere mwana mobali oyo, na moment oyo makambo oyo oyaki kopesa biso tosala yango awa na Congo, tomoni ke yo oza irresponsable, tomoni ke ozotosa biso te. Do makambo oyo oyaki kosala awa na Congo, oyaki kokanga mwana mobali oyo na nkombo ya Alvaro. Na moment oyo biso tomoni ke yo mbongo oyo olobaki okotinda otindi te, ape olobaki na biso ke yo okoya na 8 mois, na 8 mois ngo tozeli ozoya te. Donc na moment oyo makambo nyonso osalaki mpo na mwana mobali oyo, biso tozolongola yango, biso tozolongola yango po yo oyaki tokanga mwana mobali oyo totiaki na kata molangi. Yo olobaki ye azala kaka mobali na yo, olobaki azala kaka mobali na yo. Donc na moment oyo biso nde toza boye, tozoloba makambo nyonso oyo osali, po mbongo tozokanaki na yo $850 ti sikoyo ozotinda yango te. Apres oyaki suna makambo mosusu, olobaki susu ke le 12 juillet oza na feti ozosalisa, oza na feti yo ozosalisa kuna na poto na Swisse, osalisaka feti. Siko feti wana osalisaki, olobaki bato bazala ebele, biso tosalaki yango, me tomonaki ke yo otindaki mbongo te, yango tosalaki bato bazala mingi te. Biloko oyo otiaki na bato oyo baliaki yango, biso na moment oyo tozolongola yango, po yo olingaka na partir na bino yo ozala chef na bango ya ba orphelin, me na moment oyo tozolibere me biloko oyo memelaka ba orphelin, tozobebisa biloko nyonso wana. Na moment oyo tozolongola mwana mobali oyo, po yo makambo toyokanaki osaleli yango te, po yo olobaki mwana mobali oyo akoki kozala susu na mwasi mosusu te, kaka yo. Na moment oyo biso tozolibere ye, azongela makambo na ye oyo aza nango besoin asalaka. Yo oza motema mabe, yango moni ke makambo na yo nyonso totika yango, totika yango, tozolakisa yango public eyeba ke yo oza mwasi ya mabe, po olobaki na biso ke mobali oyo bokabwana na ye wana susu tokanga ye po azala su na ide ya kofunda mobali oyo ozwi te. Biso tozolibere mwana mobali wana susu na esika oyo. Apres yo oloba na biso ke mwana mobali oyo po okanga ye nini tokoki kosala, toyebisaka yo zwa makila na yo ya nzoto na yo ya mwasi, zwa manzaka na yo, izwa tambi salite na yo na suki na yo, otokisa yango na mai, apres otela yango na biloko ya kolia. Osalaka yango na moment oyo mwana mobali oyo aza na kati ya molangi, biso tozolongola ye. Soki olingi te ye alonga na kati ya molangi, tindela biso mbongo po limero na yo opesa biso limero ezoleka susu te. Donc na moment oyo nyonso osalaka kuna, biso toza baresponsable ya makambo na yo, biso toza awa baresponsable ya makambo na yo. Ozoyoka ngai? Donc biso na moment oyo tokomi na kanda yango, tobimisi yango na mpwasa. Yo foluka biso, soluki biso te, biso tokosala nyonso tokosala. Ozoyoka? Yo oza mutu mabe. Olobaki oya kopesa mbongo, me mbongo otindi te, na wima mpe oye te, olobi mpe eloko moko te. Tozolongola mwana mobali oyo okanga na molangi, tozolongola mpe papa ya bana na yo esika olobaka totya ye, azalaka na kati ya mai, biso tozaki elongola ye.